Capage TV. Donc par là nalingi naloba boye philosophie ya film na fimbu na kingai ebandaki vraiment kocorrespondre mingi te. Capage TV. Te ba guerre ya Manike na Ken Piana lelo Manike azongi na ye fimbu na fimbu impression na yo azonga il y a quelques mois passé ba mois eleki mois 2 ou 3 mois déjà impression na yo. Kozonga ma Manike na fimbu na fimbu na mona wa demi satan azongi na lola. Capage TV. Regret mwana mwasi wana finga film na fimbu aleka etapa film na film akota na bayaye ya keni bana poto ba sœur Angèle Makizembe bakoko Arafat ba vie ya keni bana na poto kuna afinga bango ya nyama mwasi ya Ken Piana na présence na nga moko na kitambo azoloba maki non bino vraiment soki bobongisi na mani ke nakokama Capage TV. Comprends? Po abezi mosusu mpe ba internet oyo mpe oma mpe yango mpe sérieux te. Tofinga na biso devant la caméra mais hein, en dehors ya caméra boye toza biso ba master ya leo wa théâtre so bete. Capage TV. Po ngai ata nde na ama boye na sur 100% ya promotion to mpe marketing ya maison mère jusqu'à présent nyama kaka wana bakisi ata 1% te. Capage TV. Capage TV. Encore une fois, un nouveau numéro Nabiso à la présentation Martinez Tondo, autrement appelé Sadio Manu. Merci à la PDG Nanga Cynthia Capage, merci l'équipe nyonso ya Capage TV, toza collé, toza soudé, toza cimenté. Merci pour la confiance au boza nango toujours pour Nabiso ba abonner chaque jour 10 000 abonnés, ça c'est fait. Un mois et demi, 10 000 ekoki. Eloko oyo tozwaki yango na, hein, pa ba voisin na une année quoi. Hein, na une année. Donc, kala mingi te tozokokisa, tozodoubler na nde tozalaki. Félicitations encore une fois parce que ça ba travaux ya Cynthia Kapash, biso toya, tozo bénéficier juste ba miette wana na formation sur tous les plans. Je suis avec Jefté Matoko, papa social, abine internet ba yebi bilanga maloba. Bonjour Jefté. Ouais, bonjour Sadio Mané, bonjour à la internaute nyonso balanda biso partout dans le monde quoi. Boni santé, boni ba affaire, boni site na place aux évolution. Ouais, santé pepele. Nangola Nzambe to bunda bunda kaka FCI TV toza wana kaka tobakisaka mayele comme internet yango monde yango ba problème ezalaka du jour au jour. Mais ba problème yango tomeka kolekaleka yango Nzambe asunga tozobunda vraiment même si non tokomi na réussite ya 100% te mais au moins Nzambe asunga moke moke quoi. Avant tokota na masolo na biso naza na besoin bato bayeba parcours na yo sur internet obanda na site nini po lelo se retrouver na F-site. Bon, nga vraiment na internet yango komibenga ojana mpona baye nanga bakala mingi te. Premier site na ngai oyo nga na travailler vraiment officiellement eza film na film ya Ken Piana. Après film na film tobeta tout na Ombolo TV chaîne mo tomeka ko créer mais bomona ezalaki mingi vraiment mais bacontinue na bango bomona ezalaki c'est pourquoi nakoya nanga continuer te et à présent na na FCI TV oyo ya fiston mafinga saisai napesi bango te place azali. Kolonga na yo na fimbu na fimbu pa Ken Piana ezalaki di ya quoi parce que tomonaki oyembala moko bapesi yo émission présentée pe. Bon wana da kopesa non émission ya ma compétence po naza na mwa chance nayekoli journalisme ya balabala te nazwela mwa mokanda nayebi vraiment ndenge bapozaka question ndenge baprépare émission nayebi vie mpe ntango atalaki Ken Piana ntango atali po moto amemi nga na film na film wana na Canada masanga Cédric Kabongo ndabenga Ken Piana na masta na nga moko boye wana fo bando travaille nakebi pa Ken Piana ayambani nga gentiment donc po azala ne cool ayamba ngai mpe apesa nga mpe espace na banda kotravaille naloba mama cause ya départ na ngai. Oui, cause ya départ, non? Bon, cause ya départ na ngai ezalaki ye eza lokola motu moko abetaka bali makasi parce que place yango azali wana ba basketteur na ba basketteur donc bato moko babetaka mandembo ba mokie donc par là nalingi naloba boye philosophie ya film na fimbu na kingai ebandaki vraiment kocorrespondre mingi te. Je faisais l'effort ya koforcer nature ya kotravailler mais en travaillant bato balanda nga bato bayebi ngai la plupart bano un peu déçus bano ba te terrain wana yo okendeli wana yango te pourquoi nga na ba film na film na ndenge po toyebi ke journalisme eza moko bato nde lelo bakoma kosala kola ba Badifférencier journalisme ya batv oyo elekaka nde bapapi moko basalaka na journalisme internet, on dirait bango comme ça mibale. Awa eza eloko moko, tozalaka la même question de même question de référence ezalaka na journalisme, yango wana kaka ezalaka partout. Objectivité, yango wana kaka attribut principal ya journalisme, yango wana kaka. Moto ya radio, moto ya presse écrite, moto ya presse en ligne, biso tout tosala eloko moko. Mais na internet, on dirait bamama kolatita yango maquillage moko boye. Nga nayaka na bulke, nayebi comme tout un journaliste, il faut aluka invité na ye, basala na ye interview, eleka. Mais na film na film, à chaque fois so nga na propose invité na nga mo baartiste na moko boye, moto wana na TV aotalama te, pardon, na internet aotalama te, wana aza moto ya TV. Ah. Sikoyo bango bazopropose ngai makambo na bango, baseri wana, guerre ezala makasi, Ken Mpiana na Manike. Donc il faut yambaka bato moko boye bademaraka Manike, mpo Manike kuna ademare Ken. Ngai vraiment, émission oyo ekota na film na film eza kaka moko, nasala yango na staff moko boye ya Fally, bamal à l'aise boye, babengaka bamal à l'aise. Tosala bona moment oyebi concert mwa Fally ata obeta na Grand Hôtel boye, bakala mingi te boye, eleki bamwa, voilà, basi Fally apréparé ndule wana. So moment wana guerre eza makasi, film na film na Mike Lokamba, place nani, place nani, Maniki ano travail, voilà. Parce que nayamba bamaster wana, bamal à l'aise wana, émission wana, nayebisi yo, babimisa bapropos moko, donc edérangea bato na nga, même si baabonné ebele ya film na film, parce qu'on doit le dire, baabonné ebele ya film na film bana bango osepela na bango na nini, na guerre yango, ebele bazala bango. Mais bato ya ngai mo sentiment ke non, mwana mai te, boye te, yo kokende boye te. Bon, je faisais l'effort ya oluwaka bainvité, oluwa invité boye, invité na talamaka te, abiaka te, awa ma place nanga eza te. C'est pourquoi yango omoni ke nabendanaka, nakokutana na moko ya bacollègue na nga, totanga na bango na pic, azali grand frère ya Fiston Saisa, ya liboso ya Fiston Saisa Edoli Mafinga. Ye ndayebisa ye ngaki non, tocréer chaîne YouTube, yaka totya mayele. Ti omoni mpe nakenda wana pembe na Saisai, tozo évolue na biso. Mais na Ken Mpiana boza na problème te, bosola bien ti lelo, hein? Te, oh, vie uta ya mona ntina ye balia émission mpo mikolo ni WhatsApp nga, numéro na WhatsApp nga azala nango ya Frisel, on dirait changer, on dirait changer numéro, mpo namona ye so en ligne te. Mais à chaque fois anotindela ye bambote mo mpe na obenga ye, abani kula sola ne bato bien. Ken mpe na ni calme nga problème te. Plus ye aza pire moto ya patron na nga, bango basaisai bazala vraiment collé, parce qu'on abeba na pire masse ya patron na nga, ndeni bango na bango bana kitambo. Bokote baguerre ya Manike na Ken Piana, lelo Manike azongi na ye fimbu na fimbu, impression na yo? Azonga il y a quelques mois passé, bamwa eleki mwa 2 ou 3 mois déjà, impression na yo? Kozonga ma Manike na filme na filme, namona wa demi Satan azongi na lola. Donc so ma Satan azongi na lola, degré ba ange Gabriel bazala mal à l'aise nde mpe namona bamasa oyo baza na filme na filme, ndenge baza mal à l'aise na moment oyo omoni, bakoki na bango kosala assemblée ya kondima, parce que eza kolo chaîne, peut-être nde andima zonga. Bino boza bino batravailleur, bo exécuter kaka wana, mais ocomprendre, mais intérieurement baza mal à l'aise po degré mwana mwasi wana finga filme na filme, aleka etapa filme na filme, akota na bayaye ya keni bana poto, basœur Angele Makizembe, bakoko Arafat, bavie ya keni bana na poto kuna, afinga bango ya nyama. Mwasi ya Ken Piana, na présence na nga moko na kitambo, azoloba maki non, bino vraiment so bobongisi na mani ke nakokama bajubek wana. Lelo bapa Ken Piana wana, baloka shu wana, bamoma bandolo bango ke mani ke maso azongi su na Ken Piana. C'est Ken Piana vraiment, mani ke moto asimbila bakisi apli ye moko vi ano géré. Donc mpona apprendre naoka lelo ayaki azongi, vraiment aza naza stupéfait ya nyama. Mais namitia so na place ya bana mai wana baza na film na film na moment oyo, baza mal à l'aise, baza mal à l'aise ya nyama, baza mal à l'aise. Nga atala bavideo ya mwana mwasi, atala ye so abandi kofinga, nayebisi yo, kokotaki yo na mwana mwasi wana te. Afingaka mabe, afingaka mabe, afinga Ken Piana, bainjure ya sorte de sorte, afinga balowa. Oh. Ye so abandi kofinga, moso atie caméra boye, ye ya baémission sans journaliste, ye moko asalaka ma nini, plateau unique. Donc baloba bonga plateau unique elobamaka. Donc ye moko ma na plateau asimba micro abandi kodémarrer, afinga, afinga, afinga ya kosangana te. Donc yo ozalaki kuna, ndenge azongi olingai no démissionner? Soki mpe ngai mpe afingaka nga, po nga na film na film nazalaka vraiment trop influent te. Nauti koloba ngo ati na film na film nasalaka émission moko officielle. Po deux émissions moko nasala ekota te, baloba bato na batalamaka te. Ezalaka na Parfum d'hiver, napesi mbo taka Parfum d'hiver olongo epa Lacoste, aye Maison Mère, aye Maison Mère. Na moment wana ye nde azalaki parmi baartiste ya Maison Mère oyo bando oyamba trop na baémission, parce que akomi na célébrité ya makasi, ocomprendre? Azalaki na succès ya makasi na moment wana. Ngai avandaka na ipeni, oyebi ngai namona Binza. Imagine toi, ma soeur, nazwi na tako na nga ti na Lingwala, po Parfum d'hiver na Lingwala, na avenue Kimpe, je crois, na Lingwala wana, diagonale ya Notre Dame, azala bakote wana. Nakenda tipa na ye émission ya sa moi ya bon, autelanga te, po oyo autu moi elanga oleka boye eswa nango te. Émission ya moi wana vraiment ya série, vraiment ya saison de pluie, moi ya bongo. Nakenda tipa ke, pardon, pas Parfum d'hiver. Tosala émission, nayebisi yo, moto oyo vraiment ayebi journalisme, soki alandi émission wana akobeta maboko. Aza mayele. D'abord osala émission Parfum d'hiver, aza mayele, aza mayele. Soki osala nini émission, okende ne te oyo tokosala na motu moko awa muzika na te. Il est intelligent. Nde kuta abetelanga masolo, aza so gradué boye, akontinue licence na ye. Il est vraiment intelligent. Tosala émission mo senti ke non, abimisa baargument moko babien, émission moko kitoko, émission moko kitoko. So mwana mai ya banda odérange nga, toya yango mpe eleka mpe na montage, eleki mpe na montage, monte ya film na film, pas monte émission mpe eleki na montage. Ken mpe kuta tuni ye émission eleki calme, montage ayebisi mpe calme eleka nango. Lobi na azela lien, nabengi na monteur mpo kombona ekimi, mpo masango mpe mwa kala. Nakomeli na WhatsApp aposo ndeni, mpo artiste amo dérange nga. Ye moyeba artiste so asala émission na bwaki bato na ye, fatala émission na ye. So Parfum ndima akoma odérange nga, aposo, pardon, poso nde nini ya lien nabeteka bamekato na montage na esili te boye boye. Ekomi ba 3 jours, 4 jours ekoma, donc très embêtant. Namoni mari na mwa mai moko, natuni sikoyo nani ti monteur ti naki so tuna ye moko ken o chef te. Omoni bato wana batalamaka te, ah, batalamaka te. Na wana moment tona 45 000 abonnés, 45 000 abonnés na film na film na ntango nga natikali bongo. Natuni so na 45 000 abonnés bango nyonso mo babeta Parfum d'hiver kaka boeleka nango. Na proposa susu, donc certains artistes so na proposition avant na conclure nini rendez-vous na invité, faut na confirmer na pakene. Moi nabengi: "Allo vieux, position ndenge nini na yamba moto intel?" "Ah, moto wana atalamaka te, ah, moto wana atalamaka te. Donc ngai fo nano olongaka baipe nakitaka bakitambo, tolobelaka Manike, tolobelaka Manike, tolobelaka mpo ngai na Manike yango boye physiquement totikala omonana te, totikala omonana te. Il faut être con ya kosala émission moko boye sur la personne otikala jamais komona, atikala jamais kofinga yo. Bon, tu peux réagir mpo azofinga société oyo otravaille, tu peux réagir, mais baréaction mosusu mpe fo nanu e affecte na personnalité na yo moko na mutu, ocomprendre? Fo nanu mpo omoni kanda nde eza wana. Il faut pas motu apesa bo invitation ya kosilika. Il faut omoni, otala vraiment nde est ce que eloko motu alobo nde il faut nasilika, ocomprendre? Il faut nasilika mpo yeso azala ne capable ya bongola ya bona mabanga nde mapa. Mais atala nano est ce que eza ma important, il faut natosa na satan oyo, ocomprendre? Donc bakala mosusu fo obeta yango quelque soit bacapacité na, parce que j'étais capable ya kocontinue aka mpe na bémission wana ya kofingaka Manike oyamba mpe bato bafinga Manike, mpo nga mona nayebi mpo koloba tobotama na bakinya nanu kinwa nini, ayebi kofinga te. Ata sango kuna aza wana ayebi kofinga, ma kofinga nde te, po différence eza koyeba kofinga na kofinga. Ya mosusu ayebi kofinga, ma kofinga te, po peut-être éducation ya parent apesa ye ezopermettre ye tafinga, ocomprendre? Omona teke soki tolandeli, eza mpe faute ya Ken Piana te, eza faute ya baabonnés. Baabonnés wana nde soki batie émission moko ya bongo otala te, tellement bamesana déjà kofinga, bamesana kondongbana. Donc so otie eloko moko komi Parfum d'hiver, baotala te, baobeta okara. Mais so otie eloko moko boye eyindi ta bavues. Matumona room, matumona room, matumona room ajoueur. Akoma na guerre depuis makambo na bango renaissance esila kala, so ba depuis 2015 so 2016. Matumona Room actuellement boye afingaka nani? Mais Ken Matumona Room, bon, oyo na asala kisongisongi te, mais par rapport ya question oyo otuninga wana, ocomprendre. Matumona Room auti Poto, ayeba séjour ya Kini, type moko na kitambo esi Ken Matumona Room na Kini. Ken asepesanga nimero na ye na lue tosola. Sikoyo titre nini yo otya injure mpona Matumona Room? Peut-être na moment wana. Donc c'est pour te dire que omoni bato balandaka biso, bato balandaka biso na internet, to balandaka biso baza baparent. Moi, ata na TV, bato balandaka mpe bapapi momo na babi wana eza mpe na impoli. Misusu mpe batéléspectateur, misusu mpe ya impoli bazali, misusu mpe ya bien éduqué bazali. Oyo lelo soki otie mission moko boye ezo affecte bapersonnalité, moto akozape ndenge moko mpe na bainternet oyo. Bango nyonso batala na Poto, kasi baya bazoba, bazoba te. Il y avait d'autres internautes qui commentaient na ba nini, na ba émission ya Ken Piana, ke Ken Piana bobwakisa Manike. Ocomprendre? Ken Piana bobwakisa Manike. Bazalaki banokoma bongo Ken Piana parce que omoni guerre wana ekomaki buzoba, ekomaki kolemisa na bato bando olinga yango na début. Ekomi buzoba po mutu alongo kofinga Ken Piana, alongo kofinga Lowa Sho, alongo kofinga Juba, alongo kofinga Ser Angel Makizembe oyo anokabele ba 200 $, anokabele ba 500 $, azokabele bambongo, mais azofinga bango, akoza ntina famille ya Ken Piana. Okopa? Donc wana ezalaki hors journalisme, ezalaki hors buzz. Ekoma sikoyo makambo ndenge no oyo aza mpo oye mo Ken Piana anoka su osupportant te. Il y avait beaucoup de journalistes qui proposaient des interviews avec Ken Piana. Ken Piana no boya. Que so wena si jaman ken on sa shooté. Na suka na Ken Piana mo evita ngo. Omona ke non, buzoba ne eza wana, eza moment moko boye okoma okima ngo. Maintenant bino mpasi ni bino boyoka alors que Ken Piana ye mo moto autorisé retour ya concert na ye, ya mutu na ye babandaki kosala mosu, ase sente à l'aise soki ye aza na chaîne na ye. Yango alobi te, peut-être mani Ken asimbelaka Ken bakisi, peut-être asimbelaka Ken bakisi me basigne impact moko ya bango mbale po soki vrai ou bien bayokanaka. Comprend? Po abezi mosusu mpe bainternet oyo mpe omwa mpe yango mpe sérieux te. Tofinga na biso devant la caméra, mais en dehors ya caméra boye toza biso ya master ya wa théâtre. So bete yo ozwa rôle boye, ozwa rôle boye, ozwa rôle boye, yo lelo ozala patron, yo ozala domestique, wana ya bapersonnage, comprendre? Mais na nsima nango chaque moto ayadi personnalité na ye. Peut-être eza bongo, mais soki eza vraiment ke nde banofingana wana ezali ma sérieux te, wana se likambo mosusu. Ata batravailleur Ken bango moko baza ma à l'aise na moment oyo. Tokowumela wana te. Namonaki yo na statut na yo, otiaki une année ya ADT ya Kimpui oyo atikaki biso, une année déjà. Ozalaki na barelation particulière na ye oko? Bon, avant nakota mon internet, ngai azala représentant les fidèles de Wera na Kinshasa. Ngai azala représentant les fidèles de Wera na Kinshasa. Bato batiaka ngango ezalaka Golf Kizola. Napesi mbote empereur niko babengi machine à voter, Jérimana na Afrique du Sud, mpo ye moto acréa les fidèles de Wera. Na moment na présidente na biso ezalaki Kabibi Kanku, président juin ezalaki John Nzila. Adetanki Mpuya azalaki kaka na role ndenge azalaka na maison mère, marketing na ye badirect na nosala wana. Comprendre? Tozalaki wana wana ntango so les fidèles epanzanaki, ekomaki de Dr Ig Malonga aki osala le chancelier kote oyo batikali les fidèles de Wera. So biso totikala na ngambo ya les fidèles de Wera. Nazala représentant les fidèles de Wera, même si nawumelaka trop te, mais nasala bamwa mwa ebele. Ngai moko nde nasedaka yango parce que nalingaki sikoyo nde nasala nini, carrière professionnelle na nga côté ya nini. Donc na pauvre ADT ya Kimpui, tozali mwa barelation mwa bien mpo tozali biso nyonso bana maison mère. Na moma wana tozali biso nyonso bana maison mère. Donc lobi ezali une année na ye na raisonné sous jour nouvelle eyaka. Donc le 22 juillet ya année passée, moto acommunika biso yango ezalaka Golf Kizola, po Golf Kizola moto azalaka président bafanatique ya maison mère. Ye moto atinda biso message na WhatsApp, ye moto atinda biso message na WhatsApp ke adetanki puyada ye. Donc mawa ezalaka ma ya grave, mawa ezalaka ya grave. Donc mpe asonama encore une fois ADT. Merci beaucoup. Lelo soko soki otala bafille internet baluka basakana na mémoire wana, mémoire ya ADT yanki oyo atika biso. Bozosala badelire na bino sur internet, bozokotisa kombo ya mowei, boluka bosakana ne abima na boye, bokomi bosurnome na bafille mosusu Veva Kingandi, alors que boyebaki ye nde azalaki, boyebi atika mpe mwana bana na ye, boyebi mwasi na ye, me bozoluka bosakana na ye. Ere otala bongo omilobela nini? Bato ya bongo nde so Nzambe abande mokili atuni ngai jefte olingi bato ya boye nazongisa bango so na mokili, naloba te, naloba te Nzambe kozongisa su bato ya bongo te. Baza bato moko boye normalement faye bazala lokola bakiriku, faye bazala badessin animé lokola batome Jerry. Donc Nzambe vraimen osali erreur ndenge osali bato ya bongo, mpo eleki kozala liboma, eleki kozala liboma. Na osala effort naluka mo nini oyo eleki liboma, peut-être na deuxième mpona oyaka na noya osala émission na deuxième émission, peut-être jour tosala na yo, naluka mo moko beleki liboma mpo napesa bato ya bongo, mpo baleki liboma vraiment na niveau, baza na grade ya likolo makasi. Donc bato ya bongo vraiment, donc so bazalaki damage, onga alingaka mingi mpo nga alingaka fumbwa mingi, mais so bato ya bongo babongani fumbwa na olia ata kongo, ata kongo bolo namela yango, ata bilolo nalobela mwa bololo makasi vraimen mpona na utiliser po bato ya bongo fale mpa babotama, fale mpa babotama vraiment. Maintenant, parmi bato wana internet, bato babanda kofinga, bato basalaka mabe ya babase, badessin animé oyo olobi, nyama kor mpe azali na camp wana, abanda kofinga maison mère, mais lelo akomi pembeni ya Wera. Bon, omoni place wana banyama kor wana atubelaki, atubelaki mpo ngai azala na la samba. Nyama kor azalaka protester par beaucoup de fans na maison mère oyo baloba omoni nde babenganaka Shikito nde mpe nyama kor nde banoka na ye mpa bato ebele. Bon, nayebi te eloko nini ma par quel critère oyo Wera so nandimi ya nyama kor na maison mère, nayebi te. Nga personnellement oma nayebi te, personnellement nayebi te wana vraiment nde etali ye moko Wera na nyama kor na ye. Bata ti ndenge aza na maison mère wana, ebele mpe basepelaka na bango mpe te, ebele mpe basepelaka na bango mpe te. Bon, tala kaka, tala kaka po ngai ata nde na ama boye na sur 100% ya promotion to mpe marketing ya maison mère jusqu'à présent, nyama kor na bakisi ata 1% te, na bakisi ata 1% te. Oyo azalaka déjà bapi Roger na ye, oyo azalaka déjà bapi Roger na ye, azalaka déjà basediko na ye, alobaka français bien, azalaka déjà basanka dekuta na ye. Moi bato wana nyonso wana bakozala te, sanka dekuta basala mosala na nyonso bongo nyonso basala wana po ye mode asala yango. Donc nayebi te mpo awera bana motema ya malamu ya kosunga chômage, ya kocombattre contre chômage, peut-être azwa ye nde pour ke azwa ata mwa 100 $ moko mpona chômage. Mais soki eza ma na ndenge ya boulot na moko devant la caméra, naza très ouvert, na makao abakisa ata 1% moko te ya marketing ya maison mère, ata 1% te, ata 1%, po eza mosala moko tasala oyo api Roger basala te, mosala moko tasala wana basediko basala te, mosala moko tasala wana Nzambe na mosaka asala te, bapapi le prince, ocomprendre. Donc nga ma nazala ma convaincu te na baprésence ya bato ya bongo na nini. Entourage ya maison mère mpe bato bakomi kolela yango makasi. Eza na site mo oyebi Mida. La Taylor. Namona ye na réseau. Ok, ye vraiment na site na ye nde hey, soki okoti okufa matoi po donc guerre na ye na Dr Pichu Muzungu, basite na ye ezala kofinga babétise. Docteur akutana na héritier, ekoma problème. Mida GDG nde moto azwa vraiment g wana ya kofinga. Donc ye afingaka nde bétise, afinga JB, afinga bato ebele. Donc akoma ekuta ofinga na auta eku kofinga na pi Roger, hein, sei mo eya konginde mo makasi wana kofinga kala mingi te, eleki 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 un mois te. Yo koloba nini? Donc ofingi, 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 na suki okumisi Werrason, personnalité ya moto wana. Omoni neti bamida wana dernièrement na tolanda baguerre na bango, bato otangi wana bobosangi otanga pi Roger, po bato ozala mpe na guerre moko na pi Roger bakala mingi te. Sikoyo ezongisa nga na baimage oyo ya bato ya quelques fanatiques ya maison mère, baguerre oyo bazalaka nango na Detaki Mpe quand il était encore vivant. Comprendre, il y avait d'autres fanatiques ya maison mère bazala barando na Detaki Mpe dernièrement. Nalobela yango géri kaka réseau sociaux, nayebisa bango mais makambo nyonso bosalaka oyo, baguerre oyo bosala entre bino na bino ata maison mère oyo, intérêt nango ezalaka nini? Ebakisaka nini sur artiste na bino? Omoni na makambo nyonso olobi ya mida wana, so ngai nalingi na généraliser bato oyo nyonso bazala pembeni na artiste oyo bafingaka fingaka bato mboka nde na toloba badessin animé, bachroniqueur animé mpe bakoma po ye azala na chaîne ya YouTube. Donc carrément aza chroniqueuse, tokoloba bongo ti aza chroniqueuse, toloba kaka po batuna bakoma kaka chroniqueuse. Sikoyo Bachroniqueur anime, bachroniqueuse anime bakoma monde. Totala ba dessin animé oyo akiriku, totala tomwa awa ye azoningana, mais eza na mutu moko azobouge, mutu moko nde azo anime ye. Donc lokola ndenge moko mpena bato wana na bainternet lelo aloba na ye, mais eza mutu moko aza na nsima na ye akotie ye. Yango moni bamusicien wana koyokelaka bango mawa te. Mo soki bademare artiste na internet, koyokela artiste na mawa te, parce que na baartiste na bachroniqueur ezala na bafufu na linyoko na pondu, eloko moko kaka. Koyokela no bango mawa te. Oyo bafingi artiste ya boye te, omoni artiste musicien congolais nyonso nyonso na oloba, bango nyonso baza na mutu moko ya internet oyo bautilize afingele mutu moko boye. Bango tout kolongola mutu te, bango nyonso wana omona. Même si lelo baoma mpo nayokelaka neti oyo nde bato, mpo ngai ma nalala na ngai likomona kaka nsima libanda mama internet. So nayokelaka so bachroniqueur ya internet mawa. Osala émission, oyambi artiste moko boye asala succès ya musique ya na musique ya mboka na biso, okoze question, ayebisa yo, yo mpo oza chroniqueur ya internet, ayebisa mpe yango na mokima bino bata internet. So otunaka ye mo musicien wana, so pembeni aza na motu mwa internet te oyo atilizaka afingele bato moko boye ropa. Sikoyo nani aloba nini kife kwa ndenge alobaka okopa bamisala nyonso omona wana baza na bato na bao bafingela bango bato misusu. So so bafingifingi ye, sikoyo amoni ke non, ye peut-être anofinga ti vendredi, so motu moko mofinge ti samedi na 0 heure, et puis ezo vertige aleki, so asalaki bosantu mwa hypocrisie. Ma ezalaki oni musicien congolais nyonso autiliza chroniqueur moko boye afingelela ye mutu moko boye na internet. Donc eza yango évident, kobanga no ya wana te. Merci beaucoup, Jefse. Tokomi kokende na mwa suka, mais yo mpe kota sport na ye bakozala makasi. Nouvelle eyela ye biso semaine passée que bajoueur ya Vita baki Maroc, nzela nzela Braza na bwatu, quatre joueurs: Padou, Munganga, Bangala et puis Francis Kazadi. Impressionnant. Eza lokola yo nde oza pa mama na bino boye, oza pa mama na bino, bon, ozaka pa mama na bino boye, pa bafoto moko ebimi ke yo bali olati ma voile ya libala ma boye. Martinez abala mengisi bato, so batuni mama na bino, mama bino so alobi no ndenge akenda kosala libala na ye na ndenge akolona kuta na mibali ne wana, nga nayebi te. Bato bamona mama na bino ndoki nde mwana mambo bajoueur ya Vita wana. Vita wana eza ekipe ya monene. So omoni joueur alonge Vita akende ekipe ye moko, mokolo ekipe moto ateki bango. Donc eza na joueur moko ata kolonga misiki bale ya eloko misiki te, bale ya na règlement, eza mikanda. So omoni joueur alonga bapasseport na bango ya rapport bakolo na bango bakontan na basi. Vita abeta da final ya CAF, aza da club monene na Afrika. So omoni joueur Vita alonga akende ekipe oyo, seke bango mo bakolo na ye bateki, me balingi te bato bayeba. Vita emesana nango bongo wana. Mamu na bango, mamu na bango baodema te, balema bi ezalaka boye, akimi akimi ti moment wa vérité bimi. Bamuzungu ezalaka bakimi akimi ti moment wa vérité bimi. Donc vite ya nango bongo, ya nango bongo. Tomesana nango kaka bongo. Tomesana nango kaka bongo. Lema pa uti obala, bafélicitation. Ah, shiki tole mama, félicitation. Ye mpe azalaka vraiment, azalaka ma mature, azalaka ma mature ape bien organisé. Asalaka kutu don na Vita ntongo akende Maroc wana, asalaka don na Vita. Question na toshite na biso, mais question eye napozaki mpe joueur mo tosalaki ne la fois passée: bajoueur na biso congolais bazalaka bien so ba bacélibataire, soki babali bakomi bafutere, eyaka di ya quoi? Kata balobaka ke l'homme quittera l'homme eh, baba nini français? Quittera son père et sa sa mère, il s'attachera à une femme, les deux deviendront une seule chair. So oyo oza na mababe na yo, longosa longosa bazemi na yo, vi na yo mobimba, obima bima na mibala ya bato, oza mababe na yo. Tolingai na ngai tokomi da shirt eloko ma mosuni moko te ke mababe na wana mpe eya mpe pa na ngai. So ngai mpe joue mpe na mababe na mababe na ngai, mababe na wana mababe na ngai esala addition, libabe plus libabe esala libabe au carré. Yango mona bato ebele mpe epe bato mosusu mpe babala mpe boye, baporte ya chance mpe fungama mpo akutana mwasi moko baza chanceuse. Ye ale peut-être yo koyeba no na moins, okoza ata na 2% ya chance, so mwasi wana aza na 55% ya chance, esali ya 57%, bosala mamba bien. Yango mwa mpe bajoue mosusu mpe babala mpe lelo mpe basala mpe mama bien, okomprendre. Baza ebele mpe babala chasse ya meme ye wana abala akoma fute, atiaki bini ye na nini ti atiaki bia mutu, kasi ti baza mpe ebele babala. Kasi soki akutani na libabe na libabe ote nde nalobi libabe na libabe bakutani ti basala libabe okanga. Merci. Mot de la fin mpe quelques salutations mpa bato balingaka yo, basoutenaka yo, et puis appel bato basabone mingi na FSI TV. Ouais, abonnez-vous massivement sur FSI TV. FSI TV eza eza jeune chaîne, tobandi bakala mingi te awa, tobandi bakala mingi te. Biso torespecte kaka nde objectivité, mpo yango nde motuya na journalisme. Mpe abonnez-vous na Kapash TV. Kapash TV mpo oyo eza wa deuxième session, tokoloba ti pour première session ya pirata bino, deuxième session yango oyo. Donc système kaka bokwesi 200 francs, boloti 1 million. Donc Nzambe ayeba ndenge asungaka bato na ye. Bosabone kaka na chaîne oyo. Bao nyonso bolandi émission oyo, nga moko personnellement nayengeki na fingi na nga te, mais eza mpe na bato ebele basupportaka vérité te. Bazali moto oyo makende olobi vérité, akosupporte te. Na tante akosenga pardon, mais nasenga so nde na Nzambe na ngai alimbisa vraiment, nde apesa bino chance ya kosupporte vérité. Voilà, bosupporte vraiment vérité. Napesaka mbote na Leja Janine, ye naza gestionnaire na biso F TV, mpe na boss nanga Fiston Saisai, na bato nyonso balandi bilanga maloba. Merci beaucoup, Jeffrey. Ah, merci, Sadio Mane. Merci, c'est déjà la fin. Merci à tous les abonnés de Kapashi TV. Merci à toute la famille Kapashi. Merci na CG Irsila Kapashi. CG na biso. Merci na patronne Cynthia Kapashi. Puis, merci na bino nyonso bolanda biso na musika bolanda biso na France, Canada, Angleterre, États-Unis, na 5 continents nyonso pe bolanda biso, surtout na Kinshasa. Tolinga bino tellement makasi. Tokutani prochainement na numéro ya sika. Bo continuer ko aimer pe ko partager ba vidéo na biso. Tolinga bino mingi. Bye bye. Capage TV. Capage TV. Diaspora baotuna nga, badiaspora baotuna nga, Cynthia Kapashi, place nini ya kolala ya bien ezali? Naye kodécouvrir place ya bien makasi na Mombele, Sif Loge, mpona bana Kin, bana partout monde entier. Botunaka tunaka nga, botindaka tindaka nga, nalukela bino baplace oyo efanda, place moko ya discrétion. Soki okomi kaka na 12e rue, okoti vers Prince, ozokende na Mombele, avenue Lumumba numéro 6, Sif Loge, prince ya université wana. Bato bakende ti yolo, Sif Loge eza wana, masolo ya banka. Sif Loge, naye kodécouvrir na Mombele, place ya bien mpona badiaspora, bato tour balingaka place ya kimia. Sif Loge, mwana mboka nde asaleli biso. Tolingi te omwa mondele, omwa nini te, mwana mboka asaleli biso place ya bien mpona bato tout balingaka place ya bien, discrétion. Oye na séjour na yo, kolia bien, mwa boîte eza, mwa bistro ezali, loge bar ezali, nyonso ezali. Sif Loge, ndenge mpena badiaspora balingaka, diaspora kaka te, na Afrique mpe bato bayaka yaka yaka yaka, o mwa séjour, o mwa nini, nauti mwa Lubumbashi, nauti Braza, nauti boye, bocontacte ka Sif Loge. Réservation eza wana. Bato tout balingaka kovanda place ya bien, Sif Loge, Sif Loge.